Mokambi ya engumba Kinshasa, Gentiny Ngobila, asengi na mangomba malingi kotambola le 29 septembre kokotisa mikanda misusu mpo etali bisika bipesami ndingisa. Lingomba Lamuka na basusu baboyi yango. Mokambi ya Kinshasa apekisi botamboli mpe milulu wuto libanda lya mpepo kino pont Matete. Moïse Katumbi alaki kokomela ministre wa yambo mpo na kosenga mbulamatari kosala lisusu makasi mpo na kosunga baye bazwaki mpasi na volcan Nyiragongo. Akomaki lobi na Nord Kivu mpo na kotala bango nsima na lingomba lya ye kotinda lisungi. Moto moko abambi Emmanuel Macron maki na milulu mya bofungoli Salon international ya restauration na Lyon. Polisi ekangi moto moko kasi na sanza ya motoba moto mosusu abetaki president ya France mbata. Laki ya lave emonisami lisusu na libulu lya volcan Nyiragongo, kasi Observatoire volcanique ya Goma elobi ezali likama te. Kasereka Mayinda, mokambi ya Observatoire volcanique ya Goma, alobi ezali ndenge ya volcan ya kopemela nsima na botomboki ya le 22 mai.